Obandi? Mbote na bino bandeko na nga nyonso, eza nga mama Henriette Kilumbu Shembo. Naye lisusu mpona recette ya makayabu kokalinga, kobeta mwa tomate, kobwakela yango. Oyo tomate lelo, oyo makayabu nazosala lelo eza makayabu moko euti na Lubumbashi, babenga yango makobo. Nabanzi bato bauti kuna bayebi yango. Avant nabanda, nakotia kitambala na ngai. Avant nabanda, nakosuka maboko na ngai nde nalakisa ndenge nakosala makayabu na nga ya lelo. Nasengi na baninga na nga nyonso, bato nyonso bazotala nga na tango, bomi abonner, bomi abonner na chaîne na nga Harriet Kilumbu Shembo TV ezui ezui please. Bomi abonner, bo like yango, botia commentaire, soki conseil ezali pe bokopesa. Ok, nabandi. Nasokoli na maboko na ngai, balisi kosukola maboko avant kolamba. Oyo lelo tokolamba ezali makayabu na biso oyo elalaki deja na mai. Pardon, mbele ekwei, elalaki deja na mai. Tokosala ke tosala yango, babengi yango makobo makayabu oyo. Bato ya Lubumbashi babengi yango makobo. Baoyo nyonso bautaka Lubumbashi bayebi makayabu oyo bien. Makobo oyo sikoyo eza ya mike nango, ya te ya minene, ezalaka ya minene na ya mike nango. Oyo sikoyo ezalaka ya mike mpona vite fait, eza yango na baekai te. Tosi tosalaki yango, tokotia yango wana, tokolongola matoi nango oyo. Soki ozolamba, ata ozosala ata mbisi, ata ozosala makayabu, oyo eza ya mike, moyen na diviser yango eza te mpo moto akolia na ye. Eza yango moke ya te, nakabola yango lisusu, longola baoyo me baoyo basalite oyo. Baekai nyonso okosala yango ata na maboko mpo eza nango pete. Eza mbisi moko boye ya makayabu moko ya mike, babengi yango makobo. Nazali motu nyonso auta Lubumbashi, oyo azalaka na Lubumbashi ayebi mbisi oyo. Tokopesa merci na papa Oscar, moto ayelaki biso makayabu oyo, abombelaki nga mpe papa Oscar Musenga na mama Martine, toza na bango na kati ya Australia. Oyo nde babombelaki nga biso, babi nde mama Rita alingani kolamba ata ya moke, baye nango, tokozanga kobosana kopesa ye te. Napesi bino merci mingi, papa Oscar na mwasi nde mama Martine na bana na bino nyonso. Nzambe apambola bino na kokanisa nga na mwa biloko oyo. Omoni, nazolongola biloko oyo, ata osala biso fo kolongolaka. Eza makayabu moko simple, eza na misala mpe mingi te. Osala longolaki nanga baekai ntango mingi esilaki, nazolakisa kaka mpona eza kolamba, fo kaka tolakisa nyonso, ayekolaka nyonso te. Oyo kozwa mpo olakisi na baninga na yo. Katisa makayabu, katisa makayabu wana, nabwaka oyo na poubelle yango oyo. Makayabu, ntango tozosala makambu, ntango toza kosala makayabu na biso oyo, tosopela yango su mwa mai, mwa solino. Tozokende na kokalinga nango, napusi yango koto oyo. Tokokalinga makayabu na biso, napalisi deja moto ekotaka. Tokokalinga makayabu na biso oyo. Soki tosisi kokalinga makayabu na biso, tokotia na nzungu ya monene awa po ezwa mwa espace, ezwa mwa espace, ebongi te ekangama na nzoto. Ndenge biso tolinga mpe biloko ya kokanga te, tokolinga mpe makayabu ekangama. Lelo nakosala, nakokalinga, nakosalela mafuta oyo, nakosalela l'huile d'olive te. Ntango ya sosi ya matungulu nde nakosalela l'huile d'olive. Totie mwa makayabu awa. Oyo awa nde tokotia makayabu, awa nde nakosala sauce na ngai, nazokende direct. Napesa moto, moto na ebongo tokalinga makayabu. Avant nakalinga makayabu na ngai, moto aza na système na ye, bokomona nako nakoécraser mwa galkio mpo ntango nakokalinga makayabu, ntango nakokalinga makayabu, makayabu na ngai ezala bien, ezala mwa solo. Mwa solo ekokota, ata na ekwei mobimba, epesa kaka solo, epesa kaka solo. Osali moke, obwakeli o système mosusu. Ata mbisi soki ozokalinga, ifo kobwakelaka ata matungula mobimba, ata aya mobimba oyo boye mpo epesa solo. Nakosalela yango nyonso te, ai mpe eleka te. Awa nakozwa makayabu na ngai. Nazokalinga yango. Omoni eza ya moyenne, eza na taille mannequin makayabu oyo papa Oscar ayaki na yango. Kitoko, Nzambe apambolo papa na Martine. Makayabu na biso ezokalingama, totia yango pembeni awa. Oyo mungwa, tokobakisa mungwa soki tokomi na, tokobakisa mungwa soki tokomi na ntango ya kosala sauce. Tokomeka soki mungwa eza na makayabu te to nini. Awa mafuta tokosalela soso, tokobwakela makayabu. Makayabu ezokalinga entre temps nazosalela mpe place na ko oyo matungulu na mwa ai. Ai mpe elekaka te, fo kotiaka ai moke. Ai mpe soki eleki ebebisaka biloko mpe maneni. Ai matungulu na biso ebeli, tokobakisa mwa tomate na mwa njinja mpo eza mbisi, eza mbisi yango. Bamama, yango bamama, nasengi na bino, awa toza na kokalinga nano, awa toza na kokalinga, toza na kokalinga makayabu na biso. Soki ebeli makayabu, tobimisi yango na nzungu, tokosala sauce ya makayabu. Soki tosali sauce ya makayabu, nakolakisa bino na deuxième partie ndenge tokosala sauce, mwa sauce moko, sauce mwa bloqué mpo tobwakela yango na makayabu. Makayabu ebongaka mai te mingi, kokalinga yango ndenge moko ya bien, kobwakela yango mwa matungulu. Ok, bokolanda nga na 10 minutes, na 10 minutes. Ok, see you, bye.